Bakonzi 13 ya bikolo mpe mbulamatari na molongo basakoli yambo na bokutani na Paris mpo na boyokani ya nkita ya sika na molongo ete bakozwa mikano mya lombango mpo na bana ya mokili mpe mokili. Matata Ponyo alobi afundi na bazuzi moyangeli ya Senat Bahati Lukwebo oyo apameli kozwa mikano na ntina ya kokweyisa ye mpe kopesa nzela nde na mokonzi ya mboka Felix Tshisekedi na maponami makoya. Lobi loleki, Bahati Lukwebo akundolaki na misala mya sembo ete asi atindaka Matata Ponyo na maboko ya bazuzi mpe azelaka kaka ekateli na bango. Moïse Katumbi apameli bokangami mpe bomemami lobi na Kinshasa ya Franck Diongo. Alobi ezali banditisme ya mboka mpe bobomi bwa demokrasi. Bayi opposition ya Ouganda basengi bolongwi ya mampinga ma ekolo na bango na ekolo Congo Democratique nsima na badongolo meso ba ADF koboma koleka bato 42 poso moleki na eteyelo moko na Ouganda.